Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyoka babokela na mbasi na YouTube. Do mwana atia miniature ya coton moto na zolo. Do mwana afinga ebembe. Neti Malika na voile atie fingi mobala Malika aza journaliste te fingi ye pede otanga na bakombo na bango tala motu aza apui wana ezowuta mpona oza trop si parce que naye yango nalobi parce que malika na voile est ce que ba relation na bino yango ya kala ezalaki no ndenge nini Angelica Angelica afinga Grace Temo hmm. omona Grace Temo omoni Grace Temo aye afinga Tania Mabedi omona Tania Mabedi hmm. afinga mpe Leketchou mais omona bolingo ah. toloba ngo teke bosika so hypocrite mpo bozo comprendre te ke bolingo wana ewuti mpo bato balasa bolingo na bango vers moto afinga bango hmm. c'est l'amour eza motema ya moto C'est pas une hypocrisie, moi, ben, hypocrite par rapport à quoi Moi, je suis pas hypocrite, moi. Mais bato mosusu mpe baolela matanga yango ya toloba mpe na ndenge normalité. Pardon Misusu mpe baoloba te akufi nde na maboko na biso. Ete Nde mpe bino mpe bahéros babetaka matanga te. Oye wana mpe bose bawelaka matanga te mutu to aza nde toza famille toza bongo biso toposa lino toza na kati ya groupe wana nasi dibinga ba Nicolas toza na ba nde biso toza na bato tout oyo biso tosololaka te epo matanga Angelica tosangani ti. So mais ata 20 dollars moto ayaka na riti nyama bapapo bato ya pasi tondimi tondimi me tokota lola kozala bo pamba kasi mpo kozala boyeyaka boni kosala kibo mwasi na boni koluka kokoma mwa mwasi na 2021 biso biso tozala da basi banda kala toforsa te babandi koyoka kokomaki jeune fille sikoyo kota mibaba basi Non, nalelaki mpo na Angelica Madelina. C'est vrai. Nalelaki parce que non Angelica Madelina, Angelica Madelina afingami déjà komi ebembe. Natali que moto akei mpona kopesa vie tant que maman, mpona kopesa vie na moto moko boye andimi apesi vie naissance na mokili. Biso ba mama nde toyebaka valeur ya bana. Papa akoki kokufa na ye mais soki mama atikali na bana osentir que bana na ye baza ebele. Tala ba biloko biso osala nga jael show wana bino bakosana ba YouTube soki tobimisa ba YouTuber ekanga tous les buzz ya YouTube pe minene eza bien sûr. Mais oui, tant que toyi ezaka na kirindika. Eloko oyo bato ba comprendre te. Bato nyonso bakusana bakusana pembeni na nga. Misusu bawangana, misusu bandima. Bawangana yango te parce que c'est eza kirimo ezalaki na étoile, ezalaki déjà kirimo bato omonaki déjà vision na yango ekufa te mpo toza toujours ensemble. Ezalaka kaka. C'est sûr. Non, non. Tomona bino baotsa bino ba miniature. Yango nalobi tokendela nalobi boye. Koto bato bazoba te tango miniature batikala kozala te. Bato baya kati na bonzambe ba comprendre bino bana monde spirituel. Babundisaka babundisaka diable na monoko te na makofi te. Donc babundisaka na losambo parce que puissance ya puissance ya prière nde ekweyisa diable. Moto ambasa alata collabo tomona mayi etanga likolo na yango eza normal. Yango nalobi ti. Yango. Mais raté parce que parce que nayebi likambo te c'est ça. Mais sikoyo eza déjà mabe eza sikoyo mabe. Bamona ba miniature bamona kimbasu. Comprendre moto azo baza te. Chine elimwe boye bato omoseka o. Eh chaîne likolo mbasu elimwe mosusu okangaki olanda nga bien bolanda. Moto pena wana bango ba prononcer déjà kombo ya mbasu. Chaîne likolo wana babokeli nga na mbasu te. Mais bango balobi bongo de. Popota oyo nasala accident le 31 décembre 2016. Nazonga batonga nga sans épingle. Nadinda na terrasse kota triomphal nayoka esimba ya mwana nga bilamba na suka na koma te. Nadinda mpe na terrasse ba caniveau oyo epanzana batiaka na banzela ya bible ka moyaka likolo ekota. Ma sœur libaya matoyi lokola matoyi ya lapin likolo na lokola ba ma sœur na kufa lokola sauvetage bandana na liputa ya vandi nakangi chaîne wana yango nzela pe wana ekoma na mille abonne nakanga be attends bino bosakana na nga ou quoi ba chaîne ya bato obeta pe tolo bino botala bato oyo nga FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Merci à vous, chers amis internet. Mbote na heure nyonso bokotala le gros site de la presse Benji Benzema. Napesi bino mbote. Bonjour, bonsoir. Oyo nyonso atali nga na ntongo na pokwa mbote na bino. Merci na baye tout balingaka biso tozala. Liboso na bino po tosala mosala enormement bien. Je tiens vraiment à vous signaler que toza na Congo Liziba Television. Awa nde tozo sala mosala oyo toyekolaki, oyo toyebi. Ekozala pe bien bo comprendre que tosalaka mosala. Na emission na bino tala lelo, emission kitoko. Lelo naza nga moko te, avant napesa nano ba mbote na nga, na otala concert na moko Philippe Mayamba. Nionso boyebi oyo nionso ezo leka na internet pour l'instant, toza nano eprouver to perdre moko kati na biso. Mais Esuki kaka bongo te, ba attaques pe ezoleka na mosala oyo toyebi te si reellement tokoloba nini. Eza mosala oyo batiaka kaka camera olobi, mais on dirait eza su mosala ya bongo te, ki motema mabe ezozwa esika ya ko detruire pe baninga. Ye aza un ya ba victimes ya lelo oyo ba attaquer dejà. Yango tokotala ye toyeba etat de sante ne. Avant tokende nanu nde tokendaka na biso na mokili, lokola toza na mwa esengo te mikolo oyo na YouTube yango, na prefere napesa ye nanu mbote. Après nde toko pesa baito oyo balingaka biso mbote. Yvette Mayamba mbote na yo boni? Eh merci Benji, merci na ba abonnes tout ya Congo Disiba Television, merci à Kevin Panda Leketchou deux fois Paris, merci à toi, merci na Fleur Makiyisi, merci na bato tout balingaka Madame Gucci, merci nyonso balingaka nga, merci na bato nyonso oyo bazo participer na moment ya difficulté nazalaki na yango ya douleur. Merci na batu nionso oyo toza na matanga ya Angelica Adelena, Angelica Madelena oyo aza na biso ensemble tozolela ensemble. Merci à France Aline mobimba na bolingo tolakisi pona concert na biso, pona sœur na biso, pona ndeko na biso. Vraiment donc je manque même le mot. Donc tolingana kaka bongo na bato ba miteya malamu. Soki motema mabe ezala motema mabe kosala semblant te. Oza ndoki zala ndoki parce que eza marque na yo. Ba motema malamu continue toujours bongo. Donc famille nionso baswanaka, babundaka, ata ezangaka te ma Na kati ya mitema bolingo ezali na moni pena amour na biso tolinganaka place na ligne mobimba parce que ba mes attentes pe ezalaka ebele tosololaka te mais na grace ya Angelica eza lokola neti mwa kosangisa biso susu po tozongana na bolingo oyo tozalaki na yango liboso po les on dit pe eyaka na mitema batu oyo alobi azongisaki par ci par là oyo esalaka tozala toujours ecarte tosimbana te na tina place na ligne faut tozala pe toujours na ba principe tobisa ata moto moko kati na biso oyo akozala pe na droit kati ya mosala oyo ke moto moko azo deroute eza mosala Mutu moko azo deconner devant musala osala boye chaque fois eza bapesi ye pena peut-être ako baki bapesi ye pena eloko moko boye mbano na ye oyo pena ki avandi faut tobimisa président moko mpona mosala na biso oyo donc faut ezala Tokokoma wana Fid Mayamba, napesa nao baye balingaka nga mingi. FBT faut mbote misala, kaka papa Paul FBT Fikipo, misala. FBT misala, papa Paul Fikipo, motema bata Nathalie, mama Nathalie Fikipo, napesi César Kafioti. Euh, le boss qui assume, César Kafioti place ozali, mbote na yo, la, la main qui donne. Ange, ange libre, napesi mbote na Merci ko ya Gobelisha, maman Andy Luwawa elle n'a pas comme les autres. Napesi mbote na Océan Diallo vitesse à chrono. Et puis na tsengi ba etuba na Dallas, bakende kolia na restaurant kaka moko. Restaurant Yolo Ezo, pa ya souveye sa maréchal place aza napesi énormément mbote. Et puis euh, Fiston Tona mon, mon ami Fiston Tona l'homme selon mon cœur place azali na pesi ye mbote Fiante Mayamba. Senga pe napesa mbote. Nayebi te tosala ngo bongo. Tozindi César tosunga biso kozala te. César Kafioti ya ya ah, César Kafioti. Eh ya za loboko la, la, la main qui donne. La main qui donne eh. Bani na français. Eh. Ezongisa na français bani que reçoit. Eh la yo baka la main qui donne. La main qui donne. Eh, ya. Ya pesa. Ya César. C'est la reine Nzambe pesa. Donc César Kafioti le boss. Merci beaucoup merci à maman Tete Yenga partenaire privé maman chérie que je l'aime beaucoup fondation Tete Yenga maman que je l'aime beaucoup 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 merci à toi mamie Kina la grande dame ya pas de comme toi madame Kadi Lukanu des gros bisous à toi euh, désolé moi papa Simon Kimbangu merci à maman Narindi la tante à Mofola ya pas de comme toi ami c'est mon cœur Josepha Mbala autrement dit Espérance Mbala des gros bisous à toi otubanga madame Gucci partout bozali bolinganga maman chérie famille Kodia Momba à mon oncle Aimé Kodia, Redel Kodia, maman Cele Kodia, maman chérie Belinda Kodia Pungi, donc famille Kodia mobimba depuis Paris, Deo, mon petit frère propre Pungi Kodia, mon fils Kevin Kitani Uta, toute ma famille, après Saline mobimba nalingaka bango. Tovanda kaka na internet boye pa tomoni mama Gucci aolela eshokaki bato ebele bato ebele batali yango esali bango énormément mpasi na nsima nango bayo comprendre ke babwakelaki yo maladi avant tokota nao na pla avant tokende nao na mambo oyo ezozwa biso nano nde tobanda nao na mambo ya liwa mpo so tobandi nango ezala non non soki tozwa maladi totya maladi en place ya lokola comme si na souffri na maladi te wana tokokóma na biso bakotana parce que eza parmi bato makambo oyo ezoderange nalelaki mpo na angelica madelina c'est vrai nalelaki parce que non angelica madelina angelica madelina afingami déjà komi ebembe natali que moto akei mpona kopesa vie tant que maman. Pona kopesa vie na mutu moko boye andimi apesi vie naissance na mokili biso ba maman nde toyebaka valeur ya bana papa akoki kokufa na ye mais soki maman atikali na bana ako sentir que bana na ye baza ebele eza un peu akoteka mapa makala nionso mais papa soki lelo maman akufi abali kuna ekomi lelo bana bayambi bango lobi lobi kuna ba ndoki na nini basali boye basali boye omona bana bapanzi bakomi ba phaseur mais maman nionso azalaka important pona bana kotala bana mike batikali so lelo Angelica Madelene akufi azala mabe azala malamu. Témoignage na ye oyebaki ye ndenge nini? Makambo ebele ezobima azalaki ndumba, alingaki bato te, rancune, makambo ebele. Mais na normalité bato mosusu mpe baolobaki ata moto akufi so azali mabe fo koloba kaka mpe mabe na ye. Yo témoignage na ye mpe ya son âme, presse en ligne mobimba. Naswana parce que azalaki kopekisa mamba grâce. C'est ma sœur là bakangaki nga azalaki mpe na appel azobenga nga nayeba mpo na équipe nationale parce que nga nazalaki na équipe nationale oyo abenga nga mokala mais j'étais na équipe nationale nabundelaka baninga na nga mpo nga alingaki kosala mosala ya chroniqueuse te naboyaki moto asala nga akende asala nakoma chroniqueuse Kevin Panda Leketchou. Oh, c'est vrai. Ouais, oui, ye moto ayesanga ye moto apesa nga na chaîne na salaire bapesa na maboko na ye asinga biso tozosala yango. Les gars là, Nzambe apambolaka ye, alingaki tellement aza bonheur na nga ebele mpe nazala na watika jamais koyebisa nga ke sala boye, balinga kutu même mpe kobranche nga nasala mosala. Mais na grâce na Kevin Panda Leketchou que moi je suis reconnaissante, moi. Donc yango omoni ke lelo naza Fivette Mayamba, lelo yango position na nango na grâce ya Leketchou. Mpo na moment wana nazalaki vraiment na difficile, nazalaki na badifficulté makasi, libala ekufi, okende bozongisa boye. Atali ke aza fille moko azalaka na biso bien, ayaka ata service asalelaka biso parce que nga azala nanga, azala nanga fille humble. Wana ntango baotraite mukala? Non, non, mukala c'est trop dur. Ngai Jael toyebani na quartier la te. Jael akuta nga na latino, nalada na quartier la te, na na place mama sanga Valérie Luto bazanga na bina na quartier la te, kofeli mpa moko na na place natema na suka te rambo anga comprendre. Nakuta na quartier la te, ngai na yamba bango na quartier la te, basala test na bango na Grand Hôtel jour ya sortie album Mapakata ba comprendre nde basala test na bango. Biso tofete me bato ozala derrière wana, bakuta biso na quartier la te. Mukala par rapport nga azala da muzikana, nga kuta ba Dubai na bala yo yebisa mama mukala par rapport à quoi? Mukala nga tika osala yango na vie te, botunaka ye so na mimela ete asali. Muka eza moto azomela moto saki apongoseli ye chaussure, asali boye nga na mama difficulté. Je vais nayaka pa moninga na nga ya pasi akamaka na nga ti avanda na ndako nga aza afutela à l'époque, avanda na bavi na nga, bavi na nga akoleka tosi via moto ezaka futa obeta lisolo ba TV nini bato bayefi bete mayamba bamasa na badesi ya konga na ya mwa nga alingo babenga nga lankule, nga na lingo na pesa makambo à l'époque bino ebele. Mais eshokaka mpe so balobi bongo? Eshoki nga teke eza bongo. Likambo so eza ya yo te, so bafingi yango so eza yo te, eshoki par rapport à quoi? Eloko esoka moto oyo eza bongo, moto moko ta ofinga moto oyo afinga te bete ngambe te kito to alataka bien te ape na finga te elongi mabenye masali te fi ya nduta fi ya produit fi ya tsoko alinga dénigrer parce que afinga nga soki adoye nga nda mwasi mbinga fm Gucci alataka propre loko afinga nga, ofinga nga po afinga nga so moko aloba nanga ke Fivette yo ozalaki mokala Jael te, oza kotambola na ye, afinga nga kaka mokala parce que azalaki masa nga, azali da na presse na nzela na ye nde bayeba Fivette Mayamba quelque part. Outaki déjà na baorchestre oyo bavoyageaka makambo ebele. Yo wana sisa mposo asali mabe mo na YouTube nayaka bapesa conseil, comprendre, mais tika jamais kozala mokala na ye po toyebani, toyebani pena ke oyo Fivette, oyo Jael, comprendre. Donc c'est ma famille, aza famille na nga malgré tout. Tala babiloko tosala nga Jael choix na bino bakosana ba YouTube, soki tobimisa ba YouTube ekanga tous les beza YouTube mpe minene eza bien sûr. Mais oui, tant que toyebani nde tozalaka. Mais je te dis, eh ben oui, to baparcours toleka komaka tosala ya minene oyo toyebani nga na ye. Est ce que toza bavrai ami oyo tobomana basecret totani? Non, non, kotia makambo lesbienne te. Te, nga nalobi nga fia na tikala osalaki lesbienne te, okoma na ndenge non que meilleur ami malamu oyo ata boswani bodiscute, toswana mpe todiskutaka, tobebanaka mpe na batelefone eyindi matinga na ekita, mais totoa na YouTube te, toya nango te. Po ata toye nango, bato bayoka na bango basala nini? Po a juge azalaka te, avocat azalaka te, tosalaka nde buzoba kutu contraire. Benji yo niama imbécile, nayebaki yo ozalaki boye, osamba na nani, bayoka na bango, c'est tout. Après ekoma nango une semaine, bayoki na bango esali nini, ekomi nini, monote esali nini, eleki nango. Donc lingaka to garder bonne relation po toyebi lobi te, comprendre. Donc etika ozala mokala Jael Show te, etika basima Jael Show saki te, eza mpe na wadol Cynthia batina mpe mbongo pa wadol Mayamba, batinanga mbongo mo payo na Airtel man orgueilleuse te na vie po eportaka eloko te na vie ya moto, comprendre. C'est la famille, nasunga bango na miti na nga azalaki na difficulté na nga ndenge so nake pa wadol, apesi nga, napesi mwa 10 $ esunganga ke vie na nga lie dio na nga lie po nazali mpe petit frère na nga na époque wana, comprendre. Donc eza ke bolingo leke so nake na eloko te, apesi nga mpe loso, apesi nga mpe boye, nake nango mpe nazwi nasali nini na lie biso ko bolingo oyo baka babolamu wana tozosala bato wana. Nakenda Jael Show, mo Marcel nana eloko moko batindinga mbongo mo azala na carte te à l'époque, aza carte d'électeur, nga aza na passeport na carte d'électeur. Atindi na kombo na nga, eza kombo na nga, nazo business mpe nga tokumbe tokei. Mama yo zwa boye, zwa boye, zwa boye. Lobi te oza mukala moto. Oyo amona nga na image ya sosaki nani? Sikoyo tozonga nao na tozonga nao na mawa oyo toza na ngo. Natunaki yo ba souvenir nini ya ye oyo ogarda? Nga namona oyebaka boyebana nao ndeni bino mibale? Namona ye ka na équipe nationale, na yeba na équipe nationale. Yo na ye nana azalaki azalaki na équipe nationale. Azalaki Madeleine aza madame. Là babela faut kozala Angélique Madeleine, soki domona mutu oyo alasa 200 000 $ na TV na monde ya YouTube. Angélique biso ba 200 000 $, ba 100 000 $. On prend des femmes d'affaires. Femme commerçante, bayebaka azala danseuse académia. Oh. Oui, oui, Angélique azala danseuse académia. Aza modansa toloba bongo. Aza modansa, danseuse, mon esprit nango te loka ba biso. Danseuse. Abina na académia, Esam Chitu. Abina na Valérie Lito, oui à l'époque. Non, Niola Mudia Ndambo abina, abina. Abina balongo mbi bakadi so kita. Bayebi Angélique Madelena. Babima nde na misiki te. Azalaki fio azalaka koluka déjà viba ndenge wana. Toza na musika na mpe te tia naza biso na mission tozalaka bongo. Toza bayuma, toza banyama te. Donc toza bato mpena esprit ke ya botama mpena esprit ya TV te kende na TV nakomi na lolendo mpo na TV, esprit ya TV mpo na micro na caméra. Ngai na ye na esprit na ngai na télévision. Naka bongo. Comprendre? Donc ngai nayeba ye mpo na équipe nationale, tovanda na ye déjà une fois. Koto nayeba Angélique Madelena na batonton JV, tala ngai aza ba Juliana Kibala, Sodi Akimbe, o comprendre? À l'époque Madame Luzolo, tala série ba Sami Kazadi, bato ba Tracy Mbelenga pro, ba de Glody Asuka biso kenda bandako na boto sa musala. À l'époque, ce que yebisa na YouTube eh oyo loba nanga. Comprendre? Taka série wana sikoyo oyo na YouTube okota nini? Équipe nationale na oloba. Omoni? Donc na pona bango to fingi oyo nazaka na bango. Na motiva bon po aleka bato atala nga déjà. Comprendre? Donc nde okomona ke Directeur yo mona ba difficulté bandi esinga bina nga ah mama namoni que c'est mieux yo pesa nini sikoyo oza chaîne tokoma na kote wana te bo bandi osolola mpe na ye. Oui, tosolola, tosolola mpe cheke pa pesi tosolola. Bosololaka, bobeta mpe pangi. Te pangi ezalaki madame, madame barespecta ye, azalaki respectueux vraiment. Wana wana yo wana mpena respect. Oh madame yo soki madame yo yo okesona obeta bapangi nini, ezalaki moto ya Karine, moto ya équipe nationale eza Karine. Comprendre? Yo kosola nete ke azoba ndeni abeta te. Ngai nayeba deya kutu na Karine te, moto abeta pembeni ka gel lasaka madame Angélique akuta so na 24 tovanda na bango, ozala na 24 wana tovanda na bango tole tomela abimisa bambongo asala ndenge azala amata yango asala kutu émission moko nayebaka Fifi so yaka yamba ye baka Josepha Chako nete babosani na face ya Galaxie aya wana molo boma to bango tesala mana biloko moko ya bongo. Donc à l'époque bala les Kardashian na l'équipe nationale, donc courant ezoleka te oyo masolo osentir. Donc faut koma banini comprendre. Donc c'est ça quoi. Nga nayebaki bongo. Après nayo mona ye pakodi na YouTube tema nga azalaki trop Karine, namonaki aye mpe na Karine quoi. Laka ayokoma Karine, ayotika Karine, ayosangana na Pashu, bayosala babiloko moko boye. Nga mpe kaka babiloko moko tema nakipaki te, mais la bakangai ngai bakende na ngai na parquet ya 4e rue, bakende na avocat na nga mpo bakende basala makambo. Ezalaki wana azwa telefone abenganga, azalaki moto akomikitisa: "Mama, comment nde nini moto akangaki ovie na ngai boye?" Tosololi mpe boye, esi nde tozonga so na contact kosolola. Bino na ye mpe babi avant no akomobengo bozali mpe bien te. Non, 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 te, mabe na nga te mpo yebi vie na nga te, c'est impossible. Ayaki koloba makambo na nga lere akomi kofinga mania ya mania auti Dubai, mobali bakomisa neti vie ya mania libanda. Nga azalaka na kirindika eloko oyo bato bakopona te, bato nyonso bapusana pembeni na nga. Misusu bawangana, misusu bandima. Bawangana yango te parce que eza kirimo, ezalaki na étoile, ezalaki deya kirimo, bato omonaki deya vision nango ekufa te mpo toza toujours ensemble. Esu on toujours ensemble, ekufa nini? Ozalaki yango ekufa jamais. Omonaka na libala mania te, omonaka tobina na mbula, topoli mpo na bolingo. Kirindika toujours en forme, babela epa nani esavek yango mbaya la jeunesse intelligent azobelela. Donc biso basentir que Kirindika toujours en forme, bolingo yango tolakisa, tozalaka na bolingo na biso, tokabwana. Ekufa te. Ekufa nini? Ekufa te nde tokufi te, yango ekufa nini te? Guerre eza te, libuto nyonso makambo ezangaka te. Finga mania soskelaka, bafinga bango soki bafinga ye, ngai akoka te bofinga ye te mpo aza sere nanga, azalaka na ye eke madame tika osala boye ko tika boye na opekisa yo le bango boya mpo na nga so bango bafinga kotonga na boye mone bofinga Angélika te, botika mpo nayebi ke nazalaka na ye. Comprendre? Lorachat aleki émission mpe keni mpe na finga Angélika vanda bazemi na abe akangisa te makobeta alukisa pendant iteti ngam nabenga Lorachat, nazwa telefone Lorachat, senga madame pardon, senga madame pardon, tosololi, totipe comme ça, madame limbisanga boye, tozongi toujours kitoko mpona bomaka nini moto. Donc lorsque oyo namonaka makambo ngo eleki, oyo kofinga apekisi ele amoki kopekisa eleki, madame tika mwa bagrâce, yo kotela bango yo beko mokala longwa kuna. Ale mama eleki na nini pa esasa nini bafingi ngai longwa kuna boye, omoniki asalaki na mankaki ye. Parce que YouTube mokolo azalaka te, mwana azalaka te. So se respecte te, nga mpe na respecte yo te. Comprendre? Po jamais nga aleka te mpona manke ye. Lala amoniki adekone nde epesi nga mpe kanda. Etant que esi akufi na ye, na besoin ya makambo wana te. Po la akangi chaîne na ye na défendaki parce que je t'aime toujours. Nalingaki mpo aza grand sœur na nga. Nalobaki ke mpo ani bokanga chaîne Angélika, mpo na nini? Mais toza kosolola te. Ye mpe la amoni yanga mpe aleki mpe asalaki mpe intervention ya koloba mpe ye nanga mpe apartage. C'est l'amour. Tosoli na monoko, baza na mitema te. Bokoma bato te ke bosolaki mpe na ye. So bino ba mitema mabe, bokanga dokanda na mitema, nga asala yango te parce que toza bahumain, toza so bapèlerin na sa moyo. Moto akofala na kanda, moto na motema aza moto mabe na kanda na motema, moto mabe. So moto asali mabe mpa nango, asengi pardon, limbisa ye, c'est tout. Asali moto mabe, kosenga mpe pardon, loba nango mpe eloko moko te, epeza nango mpe te, change mpe motu te. Pardon ya puissance oyo eliberaka na vie ya motu. Biso nyonso tokomi lelo na bapeta baface mosusu boye mpo tomoma bilo tomomona. Mais nga alingi nakufa na sapongi, eza ya osamba te. Yo vandi boye, koma kovanda nozotala te bato soki tokangi chaîne na ye. Mais chaîne na naka yango efutela yanga ndako, yango eliesaka nga na na famille na nga na makambo na nga nasalaka na mwasi mafuta, mwasi suki, mwa nini, mpo nga atiaka na mama mibali no avant te na tia no liboso na mosala na nga. Nazobunda kaka lokola nyonso azobunda. Biso tozososatuka na tososatuka na chaîne yango. Saka efo akibo mwasi na kombo mwa ekota mwa 2 mois, 3 mois, nini. Mais comment ola olamuki, bato balingi elobulu akanga chaîne na yo na ntongo, olamuki ba chaîne eza te, limu ekei na mbongo na kati, ofuta ndako 200. Eza bafaux jeu oyo ezosalama. Presque bakati ebele ya monétisation, bokoloba. Vraiment toregretter makasi. Boyebisa ngai. Lelo oyo eza YouTube, papa YouTube na mama YouTube azalaka te awa. Alors kosala baninga mabe, olingo nuyo moninga, nayebi te. Ntango mosusu bino bobénéficie na mpasi ya moninga, mais on dirait Nzambe pa azalaka juste. Ntango mosusu ya ye limwaki, ya yo nde nayebi te. Après kolimwa ezala suni. Olandi Benji, chaîne elimwe, chaîne elimwe boye, bato omoseka o chaîne ya likolo mbaso elimwe mosusu okangaki, olandanga bien, bolanda. Wana bango baprononce déjà. Oui, chaîne ya likolo wana nabokeli nga na mbasu te. Popota oyo nasala accident le 31 décembre 2016, nazoko batonganga 100 épingle, nadinda na terrasse côté triomphal, nakosimba mwana ngai bilamba na suka na koma te. Nadinda mpe na terrasse, bacaniveau oyo epanzana batiaka na banzela ezala double ka moyaka likolo ekota mama na pota kati 50. Batonganga na hôpital ya Diama na Gombe, koto batonganga pota oyo olanda ngai na suka na nzela 100 kati 50 libanda 50 esa mama ya cicatrice ya bongo mbasu te. Nayebi apesu na dinda mpe suka na emika mapamba na dindi na terrasse, nazoka soki 28 épingle. Olanda ka de makolo, ka makolo bato omona bamenace oyo natikala babela mbasu na vie te ke omona mbasu onde. Mais daya baprononça, daya babenganga daya liko mbasu wana so bayokaka, mais na liko mbasu te. Kombo wana déjà na vie na ngai nakoka nakoka kombo namona yango dégueulasse quoi. Namona yango kombo mo boye, babilo ngo namona yango kaka bakombo mo mystique, bakombo kaka bato ya monde etende, kombo badémon omoni. Donc c'est ça quoi. Omoni sikoyo bongo. Nayo fanda lelo sikoyo boye, eloko ebetanga na sapongi vendredi, nalali nga abela pambama te, ebanda na kingo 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 ekiti. Ovandi na TV, bato baoprononce na TV, tokangi chaîne na ye, biso tokangi yango. Ata na bete, ata na kobo, bosala pena direct na bino, bosangani, bofinganga, boseka nga. Donc nga nabanga bino misato de trois petits ninja boye, bosali bajeune na bino asali te. Nga madame Guti na dépenda na motu mpe mwana wana moto apesanga Nzambe. Bango tout baza wana, basala balolenge bate ba batoro ba banyama. Nga na siko nayaki koleka bango nyonso nde baza wana. Nga na siko fia via kiliba pene ya mabe, naza faza te, me nasala via libanda koleka bango ebele. Bayebi vi nanga libanda, donc ata kutoloba te kana comprendre. Trio moko evandi, baoseka bakanga oda mosusu nga fele okanga chaîne ya likolo mbasu ka ye moto aye na trouble na YouTube. Bato ye kutu mosusu ye madame na bango azoboya te, nga mambo wana etalinga te, ye te comprendre. Donc ovandi moto ebena vanda ati na elamba lokola bamaser, libaya matoyi lokola matoyi ya lapin, likolo na lokola bamaser na kufa lokola sauvetage bandana na likuta ya vandi. Nakangi chaîne wana yanzela mpe wana ekoma na mille aboni, nakanga be. Attends, bino bosakana nanga ou quoi? Kanga bachaîne na bato oyobeta mpe to bino bootala bato oyo. Mais ye moko mpe bakanga yango dernièrement, alelaka. Oyo nga tika osala ata mokolo moko eloko wana te, na olata na otango na ndoto te, naye naloba te mpona obanga bino. Otuna songa dana banda ofinga na tele, nga asalela Ferre Gola promotion, alandanga mpe Ferre Gola akotia trouble, ayinanga likolo na ye, natika shetani. Leo Ferre Gola nanga alobelaka ye, yo aza makambo na ye ti. Bon, natunaka question moko oyelinga avant bokóma na baguerre oyo bokomi nango na Sara Tola lelo. Okoexpliquer biso, tozonga ta nsima bino. Te, na ngai tozalaka ntanga Angélika, nga bamama wana naza besoin baquestion na ye te. Naboyi obanda eloko boye oyo eza chaîne ya monene la bokonsa bapolémique, bakoma motu moko bovanda bolobele ero ye mpa olinga ba batalama na bakombo ya bato. Kasi mpo na fete na madame Gucci, nga na madame Gucci, bana bana naka likolo aigle nana nana étoile nanga na makambo nanga, même na musique na tika kombo kande bana bina te, mais na ekafela na vie chinois aza bata oyo générique tozo ndinga beta mabele mabele lelo na fete bazala na kofia fulanga. Donc boyebanga te mpo nazalaka Fivette Mayamba, comprendre? So moto atanga kombo, babambaka manga, babangaka libanga na otela otanga même pas na ata mambo wana te. Yoko mpe d'actualité, ero actualité nango na TV te. Kotuna nga question wana te, pesanga masolo mosusu tokobeta biso ya parcours na nga, ya vie na nga. Mais ata mosusu oyo ozoloba boye, tomona bino baotisa bino na baminiature. Yango nalobi, tokendela, nalobi boye, miniature batikala kozala te. Bato baya kati na bonzambe, bacomprendre biloko na monde. Babundisaka diable na monoko te, na makofi te. Donc babundisaka na losomo, parce que pour ça prière nde ekwesa diable, comprendre? Là eya babiloko eza ba mauvais signe, comprendre? Esikala ozala na YouTube te ke tomona miniature de coton na zolo lokola ebembe. Moto okufi te, moto moto na famille na ye. Babiloko oyo soki ekoti bafamille, ekota bino bamama na bafamille, komingi famille ekoti nde ofinga bapoko bani oke bote etelemi koto etelemi osili mayele. Esango eza esango ata mokie ya miniti mokie, eza ya YouTube, bapesa bavie konaka bino madame ovanda ya YouTube 6 heures oye, 8 heures oye, 9 heures oye, 10 heures oye, oza kaka na chaîne YouTube, madame. Parce que nga mobona nasala so nakosala miso banda lobi de jour na 20 nanga naotourne nanga pe te, comprendre? Nayebi ke mama tete nga azali asunga nga, mami kina la grande dame aza tete na te kofa aza asala otya liboko sana munganga aza otya dina badimba masa na nga aza fia makisi kaduka na bato basunga biso toza bato. Mayamba, so ozoloba bongo, c'est une bonne chose, mais tokomoke bien te, bambasi na lokolo makambo. Na mbasu te, ataki. Oui, kasi mbasi alata kola boye, tomona mai etanga likolo na ngai, eza normal. Yo nalobi ti. Yango. Mais raté parce que parce que nayebi likambo te, c'est ça. Mais sikoyo eza déjà mabe, eza sikoyo mabe. Bamona baminiature, bamonaki mbasi. Comprendre, moto azobaza te. Sikoyo internet. Bato baza mayele, bato baza na envoûtement te. Mo moko toloba kaka na question moko, bato nyonso baloba: "Ah, Angélika kufi epesa bato mayele, bino bata baclash, bino bata baguerre." Omoni, namoni kutu. Benji clash ebandi lelo na YouTube, yebisanga oyoka babokela na mbasi na YouTube. Do mwana atia miniature ya coton, moto na zolo, do mwana afingi ebembe. Ezalaka bapese, babakelinga pese. Toza komona mpe na TV te, kasi moto aboki moto pese biso na monoko. Eza na biloko mosusu, eza na moto mosusu aye kobundisa bino. Komba oyo eza na ndenge ya spiritualité. Ya mosusu aye na YouTube, aye na molimo ya domination, onyata bino ko YouTube mbomba bofanda kotanga komba moto moko okomisa lokola eza likolo, bokobeta no mpe kara te. Tosambela nano po comportement nyonso eza bongo. To abika eteya bino, ochange te ya modèle na yo, façon d'être na yo. Nga biso naza bongo, eza ndenge na moto, moto na comportement. Sikoyo lelo Fivette Mayamba, bato oyo azosala baminiature, bakotia bazolo bongo. So lelo totemeli yango, totemeli. Ndalobi ya Malika na mpona oyo toloba neti neti Malika na voile atie. Fingi mobala Malika aza journaliste te, fingi ye pede, otanga na bakombo na bango. Tala motu aza apui wana, ezowuta mpona oza trop sûr. Parce que na ye, yango nalobi. Parce que Malika na voile. Est ce que barelation na bino yango ya kala ezalaki no ndeni? Ozala bacamarade ntango mosusu, boza bacamarade, yo na ye boyebana ndeni? Yo mutu ata bazalaki bacamarade. Yo na Sarato boyebana ndeni? Te, naoboya makambo na ye otuna. Te, natuni ntango mosusu boyebanaka ndeni matanga te yaya. Yo te, Kongo lisibesha na monene, mundu soka luka tala likambo ayeba mpo olobi ato baosala bémission. Nga aza motu ya mokuse na nga mpona naolela nzeka bafinga nakanga monwana, naloba te te. Nga nauti na mpasi ya liwa, bato baomona kaka na te parce que naza ya Nzambe. Ebele bakasa mpona alobaki, mais baprécipitant mpo asala ngai ebimaki ngai nasali yango. Mais Dieu est grand. Nzambe babimisa ebele kaka mingi te, bomona ebele Nzambe bafrappe bango na YouTube. Bato basala mosala na motema mabe, bato babundisa baninga. Nga chaîne na ngai ekei 12 000 abonné, 150 $ na kati. Azwa ata 200 na ngai ekoki bino, ata Pamela Shekola na ngai tosali le gros bisou, ata 100 $ ndenge ekoki, ata 50 mpo na nga, c'est bon. Nalingaka tunda alekisa mokili namona nafi yo te, kendaka mpo amona nga na ganga nasala ndeni ena. Bato ebele nga basesanga be service na poto, na mpe Fivette na star te, na mpe vedette te, naka bato balinga nga nde toyaka poto boka bato, bato basoutenaka biso. Donc mona nga fika na poto, banga la femme est censée. Donc mona nga asala yango, bafana basungaka biso. Donc mona bafinga mama, bato basalaka biso na bana na bango. Donc mona na ofinga tuka dai mpo mokili etalanga non eyeke bamosusu basekela maboma. Eya mutu mosusu boye Nzambe alinga frapper abimisaka devant tout le monde. Nga na makasi ya koloba kobunda bitumba molimo te. Faut atia Nzambe liboso nga parce que soki aya liboso nga na olonga. O comprendre? Mutu nionso oyo a traitaka Fivette Mayamba yo ngba nyama imbecile boye boye boyeba te nzoto oyo Nzambe aza na kati ayebi. Nga bisika mabe eza esimbaka nga te. Yo Nga kote mabe eza ata na musique ata na beta quartier latin. Ata na beta latino. Nzambe ayoka nga na Joël koya mitu ya bana na nga ndaka nga bana na botama na simba kisi te. Nayebi te. Nakoloba likambo mosusu na eh mosusu eh bato ebele ba gérer ba liwa bato mona Yvette Kalombo ba gérer liwa na amona te bébé Meshach ba gérer liwa sikoyo po so oye mutu ke okosala boye te komela bino sujet biso toza mabe mutu aza parfait aza te yake mutu na mutu agarde bande na ye asala mosala na ye soki abezo jouer kala kimukala ya moto ekelke apesa masolo ya vie na ye obeta lokola ba histoire otiaka ake esumba otie ake esuba otie alali na mobali na ye otie popesa ye parce que osalele mosala mais noki bakombo na biso tozo arracher nde ba vie na biso na maboko na bino parce que ekomi ekomi biloko eza ebundama na kati ya monde spirituel bato bayebi te baobenda biso matoyi ke bokima ma yo moto boya yango topesa diable accès lisusu te comprendre tobeta masolo mosusu ya mabala ya bavoyage makambo mosusu ke ya maladi ya bakufa c'est pas bon liwa eza destin nga kangi motu ndoki te liwa eza destin eza nzela ya motu nyonso to motu to akokufa eza partage obligé na se na moyo mais nzambe atia moto na mokili akufa na 100 ans mais ce que koloba ke eteya biso biso ba chroniqueur bango nde babisaka monoko na bango moto ateyamaka tobongisa wana nangi natuna mpona okozala ata na idée ya baclash ba bato baclash eleki kofingana ba bato batalaka biso te okose monke na baninga moninga akufi kofinga kofinga ofinga ebemba se ebemba se te dasi ezala mokonzi aoleka mokonzi amoni ebemba te makati ebemba esali parce que eza dans honneur ocomprendre mosusu akufi azalaka na monguna te sasa basala yo mabe asala yo mabe te bolo yo soka moto makila makasi ateyemi soki ayobundisa yo mort so moto akufi akaka makasi koleka ata esprit ya ndenge nini ekimaka ebembe esprit de mort so etei mpo na combattre yo tangi ofingi osali ye mabe moko boye tosenga eza kaka basango nde bakanga baesprit wana so babundisa yo okosala loyenge okosi so bato so kimia na vie kote mpo oyoka biloko deon bakoloka kaka bayo kotika likolo na ye utilize ka esprit na ye komobundisa po oyo eza youtube mpo ani eza bezoka ya bavie batala biso moto aza sage oyo aza moto ayebi nzambe oyebi ke nga mpe naa moto akokufa naza ebembe na ofinga ebembe te alasala nga mabe na okota na chambre na olela nzambe mpe namona ngai tala bomoi tosenga na bapardon mm. lokola akei toke ngai mpe nakufi na mabe asala ngai nyonso pesa esika pema na kimia mm. yo omona musicien moko akufa na congo do omona ke musicien moko andofinga moninga na ye musicien asalaka ye mabe papa wemba kesa emene akufa baloba matanga babela matanga mpo na ye mm. amonike esimba kota studio ayembela ye nzembo mpo na olela king kester emene ata nyonso balobi te atali kaka bolingo wana aleli tozali na besoin mona ye azalaki na besoin mona ye tolinganaka so okuta ozwa ntango afanda na moto bolia bomeli ata mabe eza biso toza bato todekonaka mpe tolobaka mpe toloba ye moninga asala nini nini mpo moto ozala na fani moto na moto na ye biso toza baesclave ya bato te ya envie ke nakoma esclave ya moto ata asali mabe na ondima kaka vrai bato oyo baza bato malamu so omoni moto akokende mabe aza moto apesako bamilliard fo kosunga ye te nzela okende zonga bo ata akoloba na miniti sana akoloba yo oloba nanga bongo mais soki amoni ke eloko moko olobaki na ye esungi ye avant na pembeni aloba hmm, eloko alobaki na eh, nga mpe natomba masa bayebi ke na na sauvage bien nga asimba mula apanzaka lokamara nanga bayebi ke eloko mosusu alobi na ata kata te otelema ata alobi amona avanda moninga nanga hmm, te asungi nga okomprendre moto fo koyoka sikoyo na temps ya koyoka wana Fivette mama soki bakozwa conseil na banso baotala biso lelo mpo na passage no lelo na Congo liziba yo ndenge ndeko na biso atiki biso malgré tout makambo ezokende bien te omoni bolingo mpo na yo okoremarke loni yango ekozongisa biso nalobi Angelica Angelica afinga Grace Temo omona Grace Temo omoni Grace Temo aye afinga Tania Mabedi omona Tania Mabedi afinga mpe Leketchou mais omona bolingo toloba ngo teke bosika so hypocrite mpo bozo comprendre te ke bolingo wana ewuti mpo bato balasa bolingo na bango vers moto afinga bango mm. c'est l'amour eza motema ya moto mm. c'est pas une hypocrisie moi ben hypocrite par rapport à quoi moi je suis pas hypocrite moi mais bato mosusu mpe baolela matanga yango ya toloba mpe na ndenge normalité pardon misusu mpe baoloba te akufi nde na maboko na biso ete mpe bino mpe bayekomatanga te wana mpe bawelaka matanga te motu to aza nde toza famille toza bongo biso tokosa lino toza na kati ya groupe wana nasi dibinga banikolo toza na bamende nde biso toza na bato tout oyo biso tosololaka te epo matanga angélika tosangani ti elingi osala mwa diabe akotisa mwa lomo mpo bavoice ebima bolingo ebima libanda nga bofinga nga bakotisaka 20 dola mais akoki na ngai yango wana akoki na ngai na nango yango wana kaka ya moke na nango yango napesi te bablige bato te eza oyo nani napesi ozomona ata soki naza nango bato mosusu bapesi wana mpe basolola mpe te bofinga bokritike nga mpona sani ndenge koyiba na nanga nango te biso na biso bato asala bavanta te mpo toza nango te mwa 20 na ngai wana napesi na ngai mpo na bolamu na ye ebele mpe na ndenge tozalaki na ye napesi ve condition na ngai wana. Omona ata mpe nayebaki ye mpe te, aza consœur, nakosala yango parce que eza bongo. Bolingo nde yango. Soki omoni ke dérange nde osangani loki, tobengi to hypocrite. Soki nde oza mwa mabe, oza hypocrite. Po moto aza malamu, aza motema malamu, ata makambo eleki na motema ebele to nde osopana, senga Nzambe maîtrise na moment di bakanga ya Gabi awa ti. Gabriel Diana kufi pona yo, yo nde omona Gabriel kaka te pa finga ebemba Diana. Jamais. Omona nini? Azolanda kaka. Po ayebi ke ti suka akiti pa na bango avandi parce que po nini? Ayebi ke na coupable te. Ye mona finga akufa pona nga na nini? Vie na ye boye akosala yango te. Comprendre? Donc tozala mutu comprendre mutu mutu auta na famille na ye, éducation na ye. Bino ya kobeta to la famille. Toyeba bino na ba famille. YouTube oyo epesi mutu na mutu ba galo. Epesi mutu na mapeka. Parce que biso toza biso baloko te bakimpwaka. Toza madame te, ba porc, ba fille, tovanda bandaka mike, tovanda ba cité. Mais toza toujours na pema oyo eza important. Po yo nde oza na pema, ozobatela pema na yo, oyebi mokolo ekatana te, nde nga pe. Oyo eza important, afutela yango te, facture te, asalela yango eloko te. Nzambe kaka apesaka nga pema. Peut-être tolalaka, tolalaka lokola bakufi, toyeba te tokolamuka. Mais nzambe alamusi na tongo, apesi nzambe nini? Merci. Soki na na mbongo ebele, soki na maladi, nakosimba mbongo yango te. Ata ndako yango namona importance nango te. Ata mutuka yango namona valeur nango te. Ocomprendre? Bela kaka mutu pesa pombo kaka mutu mutu so omeli kisi te soki na kimia te. Ata biloko eza wana olia te po soki eloko moko ezo déranger yo. Yango na vie orgueil eza na importance moko te. Soki tozala komikitisa, c'est tout. Merci beaucoup Fivette Mayamba, namoni c'est bien parlé, Fivette azalaki clair ya bato nyonso ba comprendre na place toza. Sikoyo na matanga, malgré tout matanga ekendaka mambo ebele Fivette, mais oyoka ba cas mosusu balobi ba fille ya internet balinga kosimba bakisi bokotaka ba place mpo bozala ba madame lobi. Te, eza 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 mutu na ye. Eza eloko to ba moto alobi obeka moto ya YouTube. Babengaka biso mpe ba impoli, babengaka biso mpe ba bana mabe, ba teti, mais moto aza comportement na ye. Moto asolola na Fivette, que Fivette c'est une fille bien. Nga na koli na nga balingwana na ba masanga za biaka zanga bayebi nga balingwala wana. Ozi ba ba desi ya konga ba maître kioka biso ba bana lingwala nga koli na kalembelembe. Papa na nga mama teta na ba nunu. Mais nga miki star na nga ki Fivette Mayamba na nga ki danseuse na nga na kalembelembe na Willerie wana. Comprendre? Bato bayebi Fivette Mayamba ke na problématique te luka makambo te na fille gentille na bien. Ata na TikTok na nga ko ba fan na nga bayebi eh bato ba bole na nga. Azalaka bien gentil et façon d'être na nga. Kisi eza importance na vie ya mutu te. Po suka kisi eza nini? Dieu bapesaka na gauche asengi na droite. Mais Nzambe ate umeli soki oza mwana bilaka ekokisama kaka. Belgique histoire na nga vie nga mona yebi. Mort ebandi na bato ya YouTube. Mort ebandi mpo Angelica akufa etangamaki Angelica akufa. Mort osarrete ekosarrete pe te parce que eza liwa. Pour première fois eloko moko boye ekufa tokojuge te mpo toyebi vie na ye te. Oyo ayebi esika bazalaki okende bandako ya nganga c'est ça. Yo oyebi ke nga na ndoki soki yo mpe aza ndoki topumbwa biso tokutana na ndenge ya butu. Moto oyebi Angelica aza simba kisi bazalaki bango mibale ensemble bayebi bayebi kokuta bango. Bayebi aza moyibi soki bazoyiba bino mbale bozo escroquer bino mbale lelo bofinga seke bino mpe bosala eloko wana bongo soki nayebi vie ya motu te na ofinga nanga vie ya motu te nga nayebi kindanga neti nayebi ete na fréquente te kotambola ne bani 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 nayebi te na ofinga par rapport à quoi ata mpe ya bongo naloba mpo esala nini yemba azala na monguna te moto akufi ata ndenge nini azala mabe na malamu toyebi te aza sainte aza peto mais totala ndeke bato baka koteya biso na bibembe na butu baka koteya ebembe te mpo azoyoka te baka koteya biso totikali na bomoi tosali tomilengo Congolais aza moto ya ba sentiment ebele na tali ba osala direct ba ofinga Angelica bango pe ba ofinga Angelica mais kaka bango na kuna eh madame bozala na position moko boyaka pona ko detruire te pona kopesa conseil mabe te boyaka pona ko porter pe un plus na ba vie na biso conseil na bino eportele biso ah oui, hein? ebi soki otala kanga fo kabela kaka mbongo okumisa kanga so mabe eza pesa nga pesa nga toka mabe na nga la fille bato ba déclaration babengi ya manka bato afinga bato biso biso to bongo te okopesa pe conseil na oyoka so meke esimi ok nayoki yaya azo blesse nga aza mutu ako blesse nga po conseil eblessaka bato mosusu atala babi na tala komela sepela mais yoka po boye yoka conseil na ebakisa lo un plus na vie conseil na ebakisa un plus na vie ya mutu na remarque to ba star te to ba star ba Koffi ba JB ba Fally bani to ba star te tosukaka toza local abidjan bayokaka moto olobaka te Cameroun bayokaka te bakoma na se obaka toza local botika baminene epola to bafille tobimi na YouTube biso nyonso ezali biso nga banda kota musique na musique na efulanga mpona na baarchive nanga quartier la te ekatafulanga nayebisa ocomprendre soki madame garde bande na yo eza yo tana soki na pression azokimuki yo ya botonga baimmeuble wapi natongi immeuble na YouTube 5 niveau 5 niveau ah ata 0 niveau est ce que oyebisa ngai yebisa ngai na ba basi na ba basi mela madinga bamela 100 000 ekeke dollar ifonga nyonso monoko naloba ata ku 5 000 mona kati abeta tolo parce que bino bona eloko te boyaka so bovandi lokola bagodila yo nayeba nde nini bamele yango baza alex ngai soko benga biso ya miso ya na dokit ata senga ti na bengo mbuka senga dola batindeli nga mpo naza nango te enfin donc. Biso ba oyo toza na biso nango te makasi na bonzambe toza nango. Donc c'est ça comment liziba. So ameli ata 20 dollars moto ayava na riti nyama bapapo bato ya pasi tondimi tondimi me tokota lola kozala bo pamba kasi mpo kozala boye boni kosala kibo mwasi na boni koluka kokoma mwa mwasi na 2021 biso biso tozala da basi banda kala toforsa te eza bato mosusu bakomi mwa mwasi babandi kokoma babandi koyoka kokoma ki jeune fille sikoyo kota mibaba ya basi bazali na baba mibali kala bayangi yo baye eriki okomi batanti baye bayangi yo bajo bazala elakisaka nango ti lelo mandefu na mbanga no elakisaka ezalaki no jo tosalaki momi esimba te mpo ata olati Lacoste ekangi i ata olati polo eka mwa mwasi mwa mwa polo etikala ata na mwa yo otika te kaka nyonso bagolbe to bagolbe oh, yaya youtube oyo na kibondumba esimbi te na partout esimbi te na cope esimbi te amisi ezanga ntina esimbi te ala youtube epesi makambo ah! siko ngai nalingaka moto anyatanga te te ngai na vie ata oza madame Madame wana ata oza nani na bambongo na madame eza mwasi oyo babali nde aza madame. Madame aa moto atangisaka na classe batanga madame ah. na bato na mwasi oyo bapeseli mbongo nde madame. Ah. Comprendre? Donc bato balobaka na YouTube wana ezala nini? Ya YouTuber. Mwa madame. Hein? Madame. Madame madame. Madame. Fola na leste kwa mwanya malika tobengi madame Kabuya. Yana madame te kona papa maman, femme un homme. Tous les rôles yo mo jouera. Yo soso eza nini? Sans impact. Mikolo boko finga mibali ba gigolo. Ah. Gigolo, aza mbala gigolo, mbala ba pede, ce que yo mo mobali noko alinga nini na ndako. Loko ofinga bato yeba loko ozofinga. Loko obokisi yo likolo po ezongeli yo mona elongi. Comprendre? Alinga mbala ba mike tolanda oyo. Biso toka bagwa ba. Gigolo eza mobali oyo ba oyo basalelaka ye nyonso. Oyo basalelaka ye eh. nde gigolo. Bo alinga mbala ba fete mbala mbala mike kasi nalanda oyo. Ah, bolinga mbala ba mike ngai papa. Biso toza génération moko tokolinga ba jeune. C'est ça. Bongo nazonga nsima. Naza mikolo mpe na veille. Kozwa ba jeune to to jeune biso nyonso. Ah, Fivette Bayo. Wana matanga ba biso nyonso. Boyebisaka depuis na lamuka ye naseki sikoyo. Eh, to balingaka nga na forme na na bien eh. ndeko nanga donc je suis vraiment te bayoka mpasi fort bandeko na bamoni la forme mwasi ninga ani bien barobe okabi lukami oyo ezaka golbes te golbes olata ngo ndenge yaya evimbisa ye otoma oyo ofo mwasi otamba lokola mwasi fodenda moto aforce kolelala j'ai fait tout bamama mama babenda ya j'ai fait na tout nani ya mama ya po bizongisa nzoto bajeune ezala bien des fois mère mama kevin akita taille bien nde vene na soutien Eh. Maman Kevin akita. Nayebisa yo. Deux fois maman. Eh, engambe na mwana so moni beauté wapi. Yo ozali ata pasha. Ah, ah. Kitoko eleki. Merci à vous, chers amis internet. Euh, vous comprenez que vous êtes YouTuber. YouTube. Tala matanga beshi sika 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 mingi. Te YouTuber te. Oseka sika bote ba faire kizengi la oseka seka. Te no seka no sa proma bato. Oh, oseka sika pa pamba. Te no seka te poani. Eh, bato ba ndenge. Sika bino finga biso ka fotika finga biso. Siko bolinga to sala nini? Te so likambo oseka to sala. Pe tata mpo elata nje kama dina ndam nga lela elobi. Ayo ne lobi, bango alela so matanga ebima. Tota ka bato na lela. Lela mo eza kuna. Merci à vous chers amis internet, nayebi ke bosepeli tokata émission te mais tellement balobaka TV eza ngonga vraiment faut tokoma kaka na suka. Merci beaucoup na César Kafioti, euh, le boss, le mec qui donne. Ouais, ange libre, merci à toi. Merci na mère Siko ya Gobelisha, maman Andy Luwawa n'a pas comme les autres. Eh, Nzambe, téléphone Merci na nga à passe na yo, vanda yo, Océan Diallo, vitesse à chrono là où tu te Ah, ya portes. ma fleur. Code mondial ya Willy Mosheni na pesi yo mbote place ozwami mbote na yo. Euh, mbote ebele na na mon frère Robert Melik place ozwami. Merci beaucoup na na DJ Matudix. Euh, Matudix mon ami depuis Grèce na pesi yo mbote. Euh, nayebi ke tokomi na biso na suka mo moko boye ya fin kaka ya lelo mais avant to okoma mwa ya fin wana loba ta liloba moko na bato nyonso basalaka youtube lelo toza na matanga matanga so eteyi biso babi tochange ezocircule fort bachange na age te moto achange na conscience na ye moko ketindi na age te ndenge nini bayebi ochange totika baclash tobongisa nde tosali groupe mpona matanga etikala bongo tosolola mpe eloko moko ya bongo mpona biso toza mpenza bien organisé soki bato bayokana na bato oyo tokoyokana toyoka toyelaka nini toyelaka nini soki yo comprendre que oyo nde na motema mabe na ye entre biso esala nini, esimba te, faut osala nini po éviter. Yo oza na bato balingaka yo te, oyo bosololaka te, so bayi bofanda esika moko bosolola. Groupe non, bo Nzambe kutu yaya alimbisa biso, bomi moto asengi bolimbisa biso, bosonga moto asenga mabe, nalimbisi yo, to nga mpe nasengi mabe, nga naza mpona osenga pardon. Eza so yo basengi yo pardon na minute oyo? Mais oui, mais nga mpe so namoni asengi eleki. Te, na biso neti mutu moko boye asali yo mabe na YouTube, olimbise? Mbangu, parce que namona Nzambe. So nabimisi moto asengo pardon? Eza présence oyo eliberaka. Te, soki moto abimisi motu moko asengo pardon? Non, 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 ndima non, yambe mpe tosali mpe émission. Ah, c'est ça. Eh, ya solo? Nzambe alala kolinga alala na Te, nalobi mpe eza ya solo. Ya solo. Eh, yaya, présence, pardon, présence oyo eliberaka. Aye na fardeau na ye mpa na oyo boye, okoki aye na contre kaka ye na mission wana nde mabe obanga. Mosusu akoya bayeli yo 12, oyela ndenge pardon, bayeli yo abetelo 12 na ndenge ya système. Ah, boboto, bolingo mpenake, bondeko non zone te, tant que sœur tokoyambana, parce que c'est comme ça la vie, c'est comme ça. Pourquoi pas? Ata nga soki pardon mpe so balimbisanga, je m'en fous, parce que monsieur travail na problème na ye, nga français te, mpona boloba français te, biso otanga te, mais amayeli bana so baloba français makasi. Omona nana problème ya motu te, nalika motu te, donc nga navanda ana ko créer te, parce que batala nga nini nini. Biso bavi na biso okoki, touti, tokende, totika nga nzaboka Nzambe bien na mokili nyonso nango eloko te, kowelisa na mokili te, mpona vie précis mokili emona yo moto okota na fer ya molunga libanda, tokoka te boya moto ya lifelo ya libela. Tosengi mai, moto apesi wanga aza te. Préféré nakende na paradis, mpo mokili ebandi ya suki ozonga kuna eza kolela te, kembo na kembo. Linga osala bolamu ebeleke mabe moke, ocomprendre? Na vie so mabe, mabe, mabe eleki, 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 eza mabe na vie. Kanisa na vie soko ozwi kolinga tozala orgueil, c'est pas bien. Na vie soko ozwi, so outa na pasi, comprendre ke baninga oyo mpe nga mpe kotoma bazanga mpe nawutaki wana, so ya moke eza nini, kabola. Soki osala baorgueil, humilité procède de la gloire, baloba na français, Dieu n'aime pas les orgueilleux. Nzambe alinga bato aza komikitisa. Bato mbongo ebele tomonaka aza mama Olive aliaka na bato, bana bato bazobela, me mama azolia na bango. Nzambe esa garda ye na mobali, bolamu na ye eleki ebele oyo eprotégeaka mobali na ye, parce que asalaka mona motema mobimba, asunga bato motema mobimba. Mama présidente mona mwana humble, le roi aye te, atikala ozala te, mais président, première dame, ocomprendre? Na vie so nde bapesi yo, koloba te ke apesi yo mpo oleki bato. Eza ntango na eza saison na oyo na okanga okanga mopepe te, Nzambe akula. César Kafioti, le boss, mbongo ebele, le mec qui donne, ye apesaka, ye mena apesaka. Et puis ange libre César Kafioti, mbote na yo mpasi ozwami Fivette Mayamba, mama Gucci, mwa quelques salutations nona bato batali lelo. Nyonso batali madame Gucci, bosabone na Gucci officiel, babone nanga to FM kuna eza suite, boza 12 miso bokozonga te, boya. Te, baoya na bango. Officiel. Baoya na bango. Botala nga, bomona na beno. Bandeli na bango kaka. Boya, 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 naza en forme, naza bien. Mami Kangudi, ke gros bisous à toi, petite sœur propre Corinne Bila, Jessica Bila, famille nanga mobimba, baleki nanga partout bozali nyonso, bobengaka bose déranger ba YouTube, ba chaîne YouTube nyonso oyo basala intervention mpo nanga, otika tiaka likolo ya mbaso epola na mbaso na likolo epola te. Donc je vais bien quoi, donc na nanga bien. Otika tiaka baminiature wana ezo déranger biso, bamama Claire ayamba biso, balinganga baobenga bakatisa, eza bongo. Donc partout boza, kimia Nzambe ebina biso nyonso. Bato omeki na déranger bino na baparole nanga, je demande pardon. Bato omoni mpe bosepeli nango, Nzambe azala na biso nyonso. Merci. Biso donc hypocrisie eza te, bolingo ezali, toyela jete madeni na ntina suka wami ezala te. Groupe nyonso oyo awata cause nyonso osali mobimba nyonso. Merci à vous, tolingi bino tellement mingi. Mpona biso tongo tozalaka na bino vis-à-vis ya ngonga ya temps nde esengaki tozala su na bino te. Merci. Pesa, oui, pusango pembeni. Eza plus 243 9 94 66 09 49, plus 243 9 94 66 09 49. Ça finit pour aujourd'hui. Merci. Merci, c'était Fivette Mayamba azalaki invité na biso lelo. Na ye nde topartage, tomeki kosolola makambo nyonso etali YouTube nde balobaka. À la prochaine, tozela bino mpe moto mosusu tomeka kodévelopper. Boyebi kaka mosala oyo nde ezalaka. Merci à vous. Soki Nzambe aprêter biso encore vie na bokasi ya Jonathan, tokoya lisusu liboso na bino. Merci à vous, bye, à la prochaine. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.